Jana na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV, ma amozawa. Après mariage Kevin bazwa sona bango na lesero. Video oyo bomona eza ya le 3 décembre yango natieli bino na date. Prêcher biso par exemple tika mobali wana. Parce que prophétie ya pasteur Dalo ekokisama. Ozwi mpe audace ya kotelema liboso cher oloba ke nzambe Dieu sait faire les choses, apesi nga mobali à la hauteur de papa Olangi. Oza mpe na respect mpo na bato wana. Na yo Blandine, yo olobi nini? Boyebi lese kota mama mwana bino mwa lokuta oyo ba publication oyo naotyela bino place Blandine azobina azobeta milolo na mariage ya lesero. Place Blandine apublie na Facebook na ye ke o mariage coutumier ya leki na nga. Est-ce que bino vraiment bo penser que pona mariage civil et pona pour une présentation, une prédot, papa na mama balongwi Congo baya Afrique du Sud? Botala ndenge document oyo bomona obi ke moto apesa ye acertifia keke aza docteur, eza docteur oyo soki mbukutu se oyo bomona oyo pasteur Isaac oyo moto asalaki ke Kevin bayebana na Axa. Mais pasteur Isaac oyo ayebi ke Kevin aza marié na Lesoro parce que azokende ndaka Lesoro. Kevin Kaseya est né en 1989, il a 31 ans. Il est de la promotion 2006-2007. Bana ya Sœur Raphaël boza boolanda bobenge ebele partout. Lobi kutu mosusu abenge nga na Allemagne, grand frère ne mpe aza na Afrique du Sud, abengi nga pour me confirmer que Kevin aza camarade ya petit frère na nga. Et puis bana classe ya ba Kevin nyonso ya 32 aza te. Banajaka kaka na 31, 30 ans. Keba oyo olongola sapato wana obwaka deja otikali na mwana moko to bana mibale na maboko. Kevin a mwana ngiringiri na veni Makanja. Bakati mariage pendant 2 heures du temps baye kokanga Kevin. Aza na nyongo obe minaku ya 800 000 $. Obe minaku abi ye na ordinateur akabaka te. Ablagaka pe te mais il se demande comment est-ce qu'il s'est permis ya kosala mwana wana Kevin transfert en 3 tranches ya 800 000 $. Axe Olangi oyiba ministère ya mama Olangi te. Parce que ntango Nzambe asalaka alliance na mama Olangi yo ozalaka te. Donc eza vraiment ndako na ye oyo bomona chapeau Kevin alingaka. La vérité est connue de tous. La vérité étant connue de tous, tomoni oyo esali. Mais ici je voudrais d'abord m'adresser à Rachel. Axa Olangi. Bible ezoloba na biso, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Oyebi vérité. Mais pourquoi tu veux pas lâcher les maris d'autrui? Pourquoi tu veux pas lâcher alors que yo es servante de Dieu? Pourquoi olingi ko pratiquer Bible te? Rachel Olangi, biso to bandaki kozela oyo la biso drap na makila nde ba déviergeaki yo étant marié pasteur. Ondimela Nzambe nyonso mabe na monoko na bomwana nyonso. Koyela biso no challenge te. Ko brûler b'étape te. Tokozape eloko moko te, tokende nango molo molo step by step, one by one. Babalaki yo, bosali lune de miel soki lune de citron, mais yela biso ba preuve ya drap nde tomona hymen epasukaka. Ya yo epasuki nanu te. Maman, o motema makasi eh. Oyebi que c'est pas gentil. Tano naozongi soki ayo lokola mosala Nzambe na bato baolanda biso boyebi histoire ya Rachel na Léa na Bible. Ntango baolongo mpe baparent na bango bakende bakende na mobali na bango, Rachel ayibaka ba chameau ya ayibaki banzambe ya papa na ye, avandelaka yango na chameau. Batuni papa na ye, atuni moto andimaka aza te, nzoka Rachel moto ayiba yango atia yango na chai na se ya chameau oyo avandelaka. Et qu'est-ce qui est arrivé par la suite? Rachel akufa 4 ans akende obota Benjamin. Kolanda motema makasi ya Rachel ya Bible te. Yo oyiba ministère ya mama Olangi te. Maman Olangi, c'est une femme forte qui s'est battue pour construire ses ministères, son ministère. Mais sikoyo yo olingi odétruire yango mpona nini? Bamama ya komba babi tika mobali ya bato, bapapa ya komba babi tu dois divorcer quand bien même que bosacouple déjà. Soki mama Olangi na vision na ye ande koboya ba deuxième bureau. Aboyaki ke libala moko mwasi moko azalaka wana abima, mais non bazongisa mbongo ya libala te, mwasi mosusu a accéder. Mais ndenge nini yo ozotingama étant donné koyebi déjà vérité? Mwasi ya Kevin azali lesero babalana, badivorsa te. Kevin aza marié, ana mwana na ye leso et ba makangu partout kilikili. Yo sikoyo servante de Dieu, oyoka soni te, omata mpe na chair oke koprêcher. Oh David Olangi, yo olobi bino orépondre bato te, oa lokuta makasi, oa vraiment lokuta. Orépondre te, orépondre déjà mateya yano te ya dimanche ote bato ezali réponse. Mais de toutes les églises congolaises, église oyo elivra biso en scandale, en spectacle, ezala CFMC. Mama Olangi baswana na mama Shabani au vu et aussi de tous, eyali likambo obomba te, owanga nango te, okima yango te, les images existent. Mama Olangi moto abanda kofinga mama Shabani, ahumilia ye, alakisa biso ndenge ya bandaka kosala ke apprena mama Shabani kopola poudre, alors que mama Shabani azalaki kutu motema monene, azosupporte, azobeta kara. Quand elle en a eu ras-le-bol, c'est alors qu'elle a réagi. Nani mpe tomona mama Shabani baleka na mama na ye mpe na TV. Mais mama Olangi a organisé une dame qui s'est permis oleka na écran mpona oloba ke asurprena mama Shabani na mobali na ye na ndako ya flagrant délit. Histoire wana, c'était une histoire montée, mais attends, si c'était une histoire vraie, est ce que mama Olangi azalaki na intérêt osala eloko wana? Donc borépondaka David Olangi. Omoni chair eza eza place ya bacompte à rendre te. Il faut korespecte etumbelo, parce que baofinga bino te, baotekisa bino nzela. C'est vrai, mama Olangi de son vivant asala malamu ebele, asala mpe mabe ebele, parce que so otuni bato baoyebi soki akabola mabala, sépara bafamille, ya divisa baloba nyonso wana, ça retombe sur mama Olangi. Mais aza na mabe na ye, aza na maqualité na ye lokola motu nyonso. Mais bino bana bobebisa ministère. Est ce que non, na ministère wana, pasteur mosusu aza te okoteya en dehors ya bana, en dehors na bino? Bolangi axe oza digne te. Otelemi mpe ozwi courage ya oloba ke nayesa bajeune fille bozalaka pressé te, il faut kozala mobali. Nga Nzambe asalinga o Nzambe asali yo ndeni? Il fallait oloba ndeke tozalaka pressé te, mpo soki nga Rachel Olangi nayebaka, nalinga nabima na Moïse Mbiye te, nalinga nabima na nayeba sikatela te. Oh Rachel, olobaka bien, toa censé ya koprêcher par exemple. Eh, ozovova trop, ozoloba mingi comme si oza na raison, osala semblant alors que tu souffres. Oa déséquilibré moralement, mentalement oza déséquilibré, équilibre mo eza wana te, parce qu'aucune femme au monde ne mérite cette humiliation. À peine mariée, pas baréalité ebimi, bavérité profonde ebimi, eza accablante. Mais tosala nini? Prêcher biso par exemple etika mobali wana, parce que prophétie ya pasteur Dalo ekokisama. Abaki bato bakomi ya koseka yo. Ntango bato baseki, okomi kobwati ye, ozokoka lisusu te, okomi kotambola boye ti oyaki kozwa sapato, olongoli, obwaki. Keba oyo olongola sapato wana obwaka deja, otikali na mwana moko to bana mibale na maboko, eza esu mabe makasi. Toyebi koza humilié, oza affecté, oui, c'est une réaction normale. Mais tant que mutu na Nzambe, servant de Dieu oyo bino boteyaka biso, oteyema liboso na etumbelo, il faut aloba pour la gloire de Dieu: natiki mobali oyo parce que nayeba ye te. Mais oyo ozosala, oza na victime te, oyebaki. Après sikoyo okomi kojouer complicité, eloko osala yango wana. Non, non, mobali no afrappe, ozwi mpe audace ya kotelema liboso chair, olobake Nzambe, Dieu sait faire les choses, apesi nga mobali à la hauteur de papa Olangi. Oza mpe na respect mpona bato wana, bapapa na biso nyonso bateya biso maloba Nzambe, balakisa biso nzela ya bomoi. Okoki comparer vraiment Kevin na papa Olangi? Ata yo moko, ça ne tient pas lieu. Bandeko, bino bato bolandanga, botanga na Genèse 31 na Genèse 32, botanga histoire ya Rachel ya Bible. Boyebi yango kutu mieux ke nga, ndenge Rachel ayibaka banzambe ya papa na ye, avandela yango na se ya chameau. Axe Olangi, oyiba ministère ya mama Olangi te, parce que ntango Nzambe asalaka alliance na mama Olangi, yo ozalaka te. Et soki réellement œuvre oyo eza œuvre Nzambe, Rachel Olangi, otikanga. Il y a une famille qui vous a lancé un message à tous les Olangi. En fait, je m'en vais rentrer en contact avec lui. Toyeba, message eza nini? Dépense au moins 50 $ par jour. Parce que dans l'Afrique du Sud, so oyebi o request ka tek taxi, Taxify. Soki deja epesi yo distance moko ya 30 minutes, 35 minutes, ezalaka ba 330 rand. Donc sikoyo jusqu'au 330 rand wana aller retour, donc oza deja na ba 50 $, c'est trop. Donc soki nazali vraiment na moyen na ngai nafuta, j'allais me porter garant na kei ti esika mwasi ya Kevin aza, parce que eza na ville mosusu ya na Joburg te. Donc nayebi te soki nazwa moyen na okende, mais ça je sais pas vous promettre en tout cas pour l'instant. Kevin aza aventurier. Tozotelemela makambo oyo ba faux et usage de faux. Combien de personnes bakufi na Congo wana? Combien de personnes bakufi na Congo? Pourquoi tolobaka ah na Congo la médecine n'est pas évoluée? Mpona bato lokola ba Kevin. Et imaginez-vous un peu comment est-ce que na Congo tozala na complexe ya bato bauta na diaspora. Sikoyo bamoni Kevin Kande aza na bimi Aléa Tsolangi va présenter docteur Kevin, docteur en endocrinologie. Ah maman, boni boboma bato, bobosani que les disparitions se perpètrent en RDC à cause de Kevin? Ben non. Qui est Kevin Kaseya? Kevin Kaseya, c'est un Congolais de Bandundu, aza mupende. Kevin Kaseya est né en 1989, il a 31 ans. Kevin Kaseya atanga na Saint-Raphaël. Azwa diplôme na maths physique. Il est de la promotion 2006-2007. Bana ya Saint-Raphaël boza boolanda bobenge ebele partout. Lobi kutu mosusu abengi nga na Allemagne, grand frère ne mpe aza na Afrique du Sud, abengi nga pour me confirmer que Kevin aza camarade ya petit frère na nga. Et puis bana classe ya ba Kevin nyonso ya 32 aza te. Banajaka kaka na 31, 30 ans. Sikoyo na 2008 Kevin oye Afrique du Sud. Botala ndenge document oyo bomona obi ke moto apesa ye acertifia ke Kevin aza docteur, eza docteur oyo soki mbukutu se oyo bomona oyo. Mais biloko nyonso eza faux. Bomoni biso na situation oyo tokoperdre battle oyo te. Battle oyo tokende yango ntina suka. Nayebisa ye bino, moi je vous ai donné mon témoignage. J'ai été intervenu 10 fois na misu, misu nanga que vous voyez là. Basalanga opération 10 fois. Ya babimisi mpenza misu, batia yango apa bazo opérer na kati parce que misu nanga nyonso ebimaka na ba orbite nango. Nabelaka thyroïde, eza goitre plongeon, esala na kati. Goitre ebima bato, ah yango ebima te, esala ndenge ya kati, alors eaffecta misu. Na Congo badeklaraka yango défaut, etikali bongo. Nagobaka yango te, nabala na kotikala défaut flagrant te. Docteur Chamala, à l'époque natikaka ye médecin directeur ya Ngalema ya témoin. Papa Kibambi Shintwa ya Tropicana na Numérica aza témoin, tosala na bango mission na ministre ya santé à l'époque, tosala na docteur Ditu, mutu kuta déclaranga nga ke na défaut wana ya docteur Ditu, professeur Ditu ya clinique universitaire ya médecine interne naboyaka. Mais nga na ya na Afrique du Sud awa après 10 opérations, nabandi traitement na nga na 2011, naye osilisa yango na avril 2017. Donc lokola Nzambe mpenza permetaka nga naketi na monde de ténèbre, nazwa destin na nga, nabima nango, nakomaka nde nakomi boye. Battle oyo mpe tokende yango ntina suka. Moi je n'échoue jamais avant d'essayer, jamais. Je suis pas du genre qui lâche te. Nga na nayebi ke débuter une chose et ne pas l'achever, c'est une façon de perdre son temps. Alors je n'ai pas de temps à perdre. Nzambe ayebi pourquoi nga kotinga likambo. Nous devons redorer l'image de la femme africaine. Et c'était pour Axa aza sud-africaine. Koza sud-africaine ana motema glace, ana motema libende to ya libanga. Axa ndaza motema mosuni. Oh, mais laissez aza malheureuse, azobela tension ekitaki ye, tension ekita ye lesero. Lobi tozali na hôpital, bino boyo bani asali nzembo. Oh, asali nzembo, c'est une façon pour elle de s'exprimer, c'est une façon pour elle d'exprimer sa peine, de révéler sa douleur, parce que nzembo okoki mpe kokoma. Bisika mosusu oyo émission ekoma te, mais nzembo ekoma, ata audio ekoma, bato baoyoka. C'est une femme en pleurs. Nzembo na ye titre nango ezali The Voice of Women, mongongo ya mwasi, kolela ya mwasi. Eya nzembo asala na esengo te, bino boyoki kaka partie na boseki. Oui, a s'exprimer, boyoka nzembo na intégralité nango. Bato bazwaki chance lokola ba Jolie Chilimbu, Jolie Chilumbu, ba Nadia Kabia la diva, bazwaki chance bayoka intégralité nango, bakoki aussi son te babi la leli. Babi toleli. Donc, esala bien te situation oyo. Et puis ce qui est grave, ba pasteur na biso, pardon, hein, na na manquer bino ba respecter. Kobanda na na mukuna, yo moko nano, Kakienza, Sony Kafuta, Kiziamina, Denis Leskuta, comment des noms partants, Pasteur Dalo, ba pasteur nini mosusu? Pasteur Walesa. Mais pourquoi vous gardez silence face à cette situation? Pourquoi vous gardez silence? Dites un mot. Nzambe oyo bino boteya biso, sango malamu oyo bino boyela biso, yango oyo ou bien nini? Lobi nabengi pasteur Kakenda, azoyamba nga te, soki nabengi ye kaka epo azongiseli nga message. Mais quand j'appelle, il ne décrochait pas. J'ai encore essayé. C'est pas bien. Comment pouvez-vous garder silence face à une telle situation? Vacation kala maître Salopard papa netana Kenji Noa ya Mireille Chitea. Toute option boss Mukuna. Christelle Chali Katokolo petit nanga chat ya aller monter na Grenoble. Jean-Pierre Kibesi ya maman Marie-Jeanne Kibesi ndongala na Paris et Jojo Tambo ya Niket Mboto Sukali. Tolinga te situation bino bomona ngo mokie ekoma grave, ekokoma grave. Nga naza menacé, naobima libanda te. Et soki nazobima libanda, il faut que nazo me défigurer en fait. Je me déguise en une autre personne pour nabima parce que je reçois des menaces. Il y a Liwa qui sera achevé et on va te violer, on va te blesser. Bah, bah, oh, bon, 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 mais bon, on va te parce qu'il y a eu qu'un homme, mais t'as fait singa, situation au maboko. Et quand Dieu donne une vision, il donne probablement une provision. Donc il sait comment me protéger, mais moi aussi je suis sur mes gardes. Bon, on a dossier, on est au la bino step by step, one by one. Kevin n'est jamais médecin. Kevin n'a que 31 ans, a un diplôme na 2006-2007 na Saint-Raphaël na maths physique. Kevin a mwana ngiringiri na veni Makanja. Ce bolobi oh Axa lesero a mukolo Kevin, j'avoue a mukolo na ye, mais Axa pas a mukolo na ye. Il faut boyeba ngo. Boyeba ke Axa pas a mukolo Kevin, mais bino bana CFMC nga na comprendre bino te. Ba papa na ba mama CFMC. Bilenge ba ya ba leki na nga CFMC. Oh, mais bo fungola pe misu. Bino bozalaki na mariage traditionnel, na mariage coutumier ya Axa. Bakati mariage pendant 2 heures du temps, ba yo kanga Kevin. Aza na nyongo bengi naku ya 800 000 $. Mariage ekatala pendant 2 heures du temps. Diffusion signal na TV ya Canal TV na mio ekatanaki. Mais bozana bo jouer hypocrisie boloba o mariage eza pene ya Nzambe parce que elakisa bitumba dès le départ. Mais non, c'est un escroc. Aza na nyongo obengi nako. Obengi nako abi ye na de nature akabaka te. Ablagaka pe te, mais il se demande comment est-ce qu'il s'est permis ya kosala mwana na Kevin. Mwana na mwana aleki na nga. Transfert en 3 tranches, il y a 800 000 $. Donc, il est il y a un place où il y avait du fétichisme inside. Il y a quelque chose de suspect, il y a quelque chose qui cloche. Parce qu'il y a un rang. Tant que siko CV siko ya Kevin. Il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Mais l'affaire a été déjà conclue. Eh, bosala semblant boke kuna na toile, na réseau, na média, réseau social, bobima mosusu. Mais ntango boya na prison, badi obengaka botunanga mamwe boyebanaki ndenge nini? Kevin bayebani na Axa ndenge nini? Kevin et puis Kevin bayebani na Axa, nayebetele bino lisolo wana. Eza pasteur wana Isaac. Pasteur Isaac oyo moto asalaki ke Kevin bayebana na Axa. Mais pasteur Isaac oyo ayebi ke Kevin aza marié na Lesoko parce que aza okende ndaka Lesoko. Oh, na yo Blandine, yo lobi nini? Boyebi Lesoko ta mama mwana bino mwa lokuta. Oyo ba publication oyo naotiela bino place Blandine. Azobina, azobeta milolo na mariage ya Lesego. Place Blandine a publié na Facebook na ye ke au mariage coutumier ya leki na nga, mes parents chéris. Est-ce que bino vraiment bo penser que pour na mariage civil et pour la pour une présentation, une prédot, papa na maman ba longi Congo ba ya Afrique du Sud. Te mariage ya Kevin na Lesego ezalaki dot lobola, tokomo chiter oui, ezalaki lobola. Bapesa biloko nyonso na Mafikeng. Kutu témoin abengi nga, c'est une Congolaise. Apesi nga pa adresse na sera Hollande. Abi mamuyaka to tokutana tout au plus tard lundi po nga nazala témoin libala na nde babala ye. Jour mosusu kutu Kevin na leso baza ba problème nga nazali ko interpréter ni ba, ba, ba parents ya Kevin. Donc c'est ba bongo, donc c'est vraiment pitoyable. Donc bozwa temps oyo natieli bino extrait, nayebisi bino ke après mariage Kevin bazosona bango na Lesero. Video oyo bomona eza ya le 3 décembre, yango natieli bino na date ya video ya molai. Scandale oyo eza na kati na épargne bino yango, mais yango bomoni kaka nde natieli bino bafoto, bacapture nango eza le 3 décembre. Donc ozali mwasi na ye Paul Mwanda, autrement dit Porsche Cayenne, modèle chanteur Android, Bobby, restez branché, soyez connectés. The Voice of Women, ezoya artiste Paul Mwanda, oyo ayembaki aussi Mukendi, bayembi na Lesero. Donc juste pour valoriser la femme, pour témoigner notre soutien à Lesero. Voilà pourquoi cet artiste s'est investi dans cette situation. Blessing Mwanda, fille à papa, voilà, restez branchés. Vous aurez tous les détails na ba conservation bo ndenge Kevin azo menacer aobomisa Lesero wana otiela bino na next mission. Mais lelo bosavoure non oyo na badocument nyonso baprouve bino bato boyebi, bobenga université Sorbonne ya Liverpool ya États-Unis, bokende botuna soki Kevin atanga kuna na ane nini. Blessing Mwanda.